Bien-aimé dans le Seigneur, napesi yo mbote na kombo na Yesu, yo oyo lingi kolanda nga lisusu mpona koyoka liloba na Nzambe. Solo nyonso ekoleka kasi liloba na Nzambe yango ekotikala. Parce que liloba Nzambe nde ezali bomoi ya libela kati na moto. Parce que soki toza ba oyo toza lelo ezali grâce ya liloba ya Nzambe. Tika Nzambe azwa lokumu. Prédication ezwami na livre ya Luc chapitre 5 kobala na première verset na verset 8. Pour na rapidité yo ozali kolanda nga okoki kotanga nga naza ko avancer na matia na biso. Thème oyo to attirer na kati ya prédication oyo ezali obéissance ya liloba na Nzambe. Thème ezali obéissance ya parole de Dieu. Mais sujet ezali tueux, ezali pêche miraculeuse. Pêche miraculeuse, ou ezali le solo ya Pierre. Pierre, il azalaki appelé epai na Jésus-Christ, wana azalaki na kombo ya Simon. Tango azalaki pêcheur, epai wapi akutanaki na Jésus, ezalaki na lac ya Genezareth. Parce que Jésus a se retrouvé na lac ya Genezareth, foule ya bato bandaki kolanda ye. Ezalaki na moyen oyo esengelaki epesamela ye koteya. Bongo tango amonaki Simon Pierre elongo na ba compagnon na ye bazalaki na lac bandaki koloba na bango mbisi. Jésus asengaki Pierre boîte na ye pote ateya. Pierre apesaki Jésus boîte ya Pierre apesaki Jésus boîte na ye. Alors Jésus-Christ abandi côté ya likolo na boîte ya Pierre pour na visibilité ya bato bandai kolanda ye bamona ye kasi ezalaki d'une façon oyo esengelaki ke Yesu akutana na Pierre na lac ya Genezareth. Ezalaki appellation ya Pierre wana Pierre abengamaki na kombo ya Simon oyo toza kobenga lelo surnommé Pierre. Nini oyo elekaki? Vraiment oyo elekaki ezalaki ba merveille ya Nzambe na bomoi ya Pierre. Pierre alobaki butu mobimba mbisi ye azwaki ata eloko moko te. Mais tango Jésus aye na lac ya Genezareth, Jésus asengi Pierre masuwa na ye, asengi Pierre boîte na ye, pirogue na ye, aprêcher. Pierre ayimaki te na kati na motema ya kotala butu mobimba oyo ye alobaki mbisi azwi eloko te, ya kotala charge oyo ye azalaki na yango, ya kotala libota oyo ye atikaki na nzala. C'est-à-dire que Pierre afungolaki motema ya koloba Jésus approché likolo na barque. Aussitôt Pierre azalaki nano moto oyo ayebaki Nzambe te. Pourtant amonaki bikamwa ekomelaki ye, miracle esalemelaki ye oyo bambisi ebotaki ya lolenge na lolenge. Pierre alobaki na Jésus azala mosika na ye. Pierre amimonaki ki azali pécheur, c'est-à-dire que un pécheur aza moto oyo aza ko reconnaître Nzambe te, c'est un pécheur. Mais tango a reconnaître que naza pécheur liboso ya Nzambe, c'est-à-dire que moto wana akomi moto ya losambo. Alors Jésus-Christ a prêché, asilisi, ayebisi Pierre, avance ta barque. Bien-aimé, moto moko te akutana na Nzambe ye atikala lolenge wana. Parfois biso tokutana na Nzambe mais totikala kaka lolenge oyo tozali parce que tokutana na ye
mais toyebi te ye oyo azali nani. Bien aimé, moto nyonso aza moto, mais moto nyonso aza kokokisana na moto nyonso te, parce que ezala bato mosusu tango okutani na ye pe osui solution na makambo na yo, eza bongo ndenge Nzambe asala biso bato. Moto na moto aza na likabo na ye. Bien aimé, Pierre tango akutani na Jésus, esengelaki ke likambo ya monene eleka na bomoi na Pierre, oyo ekomisaki Pierre na niveau ya koloba na Seigneur Jésus azala mosika na ye, parce que ye Pierre azali pécheur, po amonaki likambo ya Nzambe, yango tolobi pêche miraculeuse. Bien aimé, Pierre tango azalaki Simon, ye ayebaki Nzambe te, ayebaki pe ata eloko kutu ezalaki foi te, ye azalaki na espoir te. C'est pourquoi même ba réponse oyo azongisaki epai na Jésus, tango Jésus alobi avance ta barque. Donc tango Jésus asilisi koprêcher, ayebisi Pierre apusa bwato na ye vraiment na mozindo na mai. Or que Pierre azalaki na ba regret, parce que butu mobimba ye alobaki mbisi te. Ayebisi pe Nkolo que Seigneur na péché butu mobimba nazwi eloko te. Bien aimé, tango yo ndimi Nzambe, ondimi Nzambe avanda kati na yo, bien aimé, bomoi na yo esengeli ke ebongwana. C'est-à-dire que Pierre andimaki malgré ayebaki Nzambe te auparavant, kasi andimaki, atikaki bwato na ye Nkolo amata ateya. Peut-être soki ezalaki ngai na yo na temps wana, tolingai toloba nini? Atiki libota na nga na nzala, epi butu mobimba nga na ye koloba mbisi nazwi eloko te, ebongo ye aza koloba na nga ateya likolo na bwato na nga. Parfois nga na yo tolingaki tolinga te, mais tika na yebisa yo, soki tolingaki tolinga te, c'est-à-dire que tolingaki pe tokanga mapamboli na biso, parce que soki Pierre a refusaki que Jésus ateya na bwato na ye, Pierre alingaki ko rencontrer miracle oyo amonaki te elongo na baninga na ye. Mais lokola atikaki que Jésus Christ ateya likolo na bwato na bango, Pierre bamonaki ba merveille. Bien aimé, komona merveille oyo Pierre amonaki ezali epai wapi oyo sujet na biso ou thème tolobeli obéissance eloba na Nzambe. Tango Jésus ayebisi Pierre avance ta barque et jette ton filet, Pierre alobi Seigneur, je n'ai rien fait toute la nuit. Pierre asalaki eloko te butu mobimba, mais asukaki kaka ndenge wana te. Alobi à cause de ta parole je jeterai le filet. À cause de ta parole je jeterai le filet. Bien aimé, obéissance ya liloba na Nzambe esalelaka biso tomona ba merveille ya Nzambe. Nazokosa yo te, mokili ekelemaki na liloba, liloba eza Nzambe. Bien aimé, tokoki jamais komona Nzambe nanu na lolenge na boye, na miso na bomoto boye tolobaki tomoni Nzambe. Non, par rapport ya komona Nzambe eza tango toza koyoka liloba na ye, epi tango toza koyoka liloba ya Nzambe, na nsima na yango ba merveille oyo ekomelaka biso esika tokomponaka ke oui, Nzambe asaleli nga na eloko oyo, Nzambe asaleli nga na eloko oyo. C'est-à-dire que voix ya Nzambe déjà oyo biso bato toyokaka, Nzambe déjà mobimba kati na biso. Bien aimé, Pierre alobi à cause de ta parole je jeterai les filets. Soki Pierre a résistaki, atosaki Jésus-Christ te, Pierre alingaki komona miracle kosalema te. Bien aimé, Jésus-Christ afutaki Pierre double. Mbongo oyo arataki na butu, mbongo oyo arataki na moi, c'est-à-dire que pêche oyo arataki na butu, pêche oyo arataki na moi, Jésus-Christ afutaki yango.
parce que Pierre ya liboso afungolaki motema na ye ya ko permettre Jésus ateya likolo na barke. Ezali vraiment eloko moko ya motuya, totika ete Nzambe atambusa bomoi na biso. Soki totiki Nzambe atambusa bomoi na biso, totala ba intérêt na biso te, totala te ke butu mobimba na lobi na zwi eloko te, eske ye aza kosenga nga lisusu masuwa na nga na pesa ye. Soki Pierre a raisonnaki négativité, mais alingaki komona ba merveille ya Nzambe te. Kasi Pierre azalaki mutu azalaki na vision. C'est pourquoi abengamaki pe po azala serviteur de Dieu. Ce sont des personnes ja oyo Nzambe alingaka comme bato oyo bazana ba visionnaire, malgré azalaki na foi te, malgré azalaki na espoir te, malgré azalaki moto ya losambo te, kasi azalaki moto oyo abiki na fungola motema na nga na pesa masuwa na nga mokonzi ateya. Vraiment eza malamu mwana na Nzambe. Tango tozwi bomoi na biso, tokabi yango na maboko na Nzambe. Nzambe asala volonté na ye kati na biso. Parce que soki Nzambe asali volonté na kati na biso, na suka kotuna na yo, mwana nga olingi na salela yo nini? Bien aimé, Nzambe atunaki Salomo, olingi na salela yo nini? Salomo alobaki pesanga bwanya, pesanga mayele. Na yo, senga oyo olingi epai na Nzambe akopesa yo. Mais soki yo tiki bomoi na yo Nzambe atambusa yango, Nzambe pe akosalela yo. C'est pourquoi moko te akutana na Nzambe atikala lolenge wana. Kokutana na Nzambe eza lolenge nini? Tango grâce na ye ekutani na yo, tango otiki bomoi na yo Nzambe atambusa yango, okutani na Nzambe. Bien aimé, Pierre akomaki moto na esengo. Pourquoi akomaki moto na esengo? Pote apesaki masuwa na ye kolo asalela yango. Tango omitiki ozala instrument ya Nzambe, tango ndimi okaba bomoi na yo epai na Nzambe, okoma instrument, ozwa bozwi na yo okaba yango epai na Nzambe, ozwa bomoi na yo okaba yango epai na Nzambe. Bien aimé, Nzambe atambusa yo, Nzambe atambusa bozwi na yo. Bien aimé, okomona ba merveille ya Nzambe. Nzambe atambusa yo na kati na bozangi oyima yima te, okomona ba merveille ya Nzambe. Pierre azalaki na eloko te, kasi soki a refusaki Jésus, alingaki kotikala oyo alingaki kotikala. Mais alobi à cause de ta parole, je jeterai le filet. Bien aimé, eloko eleki kotosa ezali te. Soki tozali kotosa liloba na Nzambe, tokomona ba merveille ya Nzambe. Soki tozali kotosa liloba na Nzambe, tokomona ba bikamwa ya Nzambe. Pote bikamwa ya Nzambe eza bikamwa ya solo solo. Balobi Pierre abengaki bato bayaki, pote bwatu etondaki na bambisi ya kosakana te. Bien aimé, oyo akoki ko changer situation na yo eza kaka Nzambe. Mi suffit soki vraiment omipesi epai na ye, il suffit soki otosi liloba na ye. Bien aimé, Nzambe ako changer bomoi na yo. Nzambe ako changer bomoi na yo. Tala Pierre amonaki miracle, yango eloko epusaki Pierre azala lisusu molobi bambisi te. Alobi te nakutani na moto oyo nanu namona te. Oui, parce que aza fils de Dieu, aza Nzambe mobimba oyo soki alobi likambo kati na yo, yango nde ekosalema. Oyo soki alobi a changer vie na yo, yango nde ekosalema. Oyo soki alobi alokota yo na putulu, atombola yo, yango nde ekosalema. Mi suffit, attache-toi à Dieu. Il suffit, zwa bomoi na yo, pesa yango ndenge Pierre apesaki bwato na ye. Pierre andimaki apesa bwato, esika wana oyo bandaki kobikela. Pierre atalaki négativité te, pasi oyo azalaki nango butumba lobaki te, pour répondre Jésus que kutu butumba na travail na nga te, yo zolobaki na zwa bwato na nga na pesa oloba. Atalaki wana te, kasi andimaki, azalaki visionnaire ya komona tika moto oyo ateya likolo na bwato na nga. Bien aimé, Pierre amonaki bimango, Pierre amonaki bikamwa. Bien aimé, tika ete
ozala motu na kotosa liloba na Nzambe. Tia liloba na Nzambe na misala, obéir na parole de Dieu. Nzambe akosalela yo, Nzambe akokokisa oyo oza kozanga. Poti soki okutani na ye, lolenge Pierre akutanaki na ye, lolenge Pierre akabaki bomoi na ye, lolenge Pierre akabaki masuwa na ye, pote nkolo ateya, Pierre atikalaki lolenge wana te. Nzambe akutanaka na mutu na lolenge nyonso yo ozali. Okoki kozala mobola akutani na yo, okoki kozala motu na bozwi akutani na yo, me aza na posa na yo. Isifi soki yo fungoli motema na yo, yo tie liloba na misala, bien aimé, okomona oyo bandaki kozanga. Zaché azalaki motu na bozwi, kasi eloko moko ezangaki kati na ye, ezalaki pe ezalaki te, bien aimé. Kasi tango akutani na Jésus Christ, eloko oyo Jésus Christ apesaki epai na Zaché ezalaki sali, ezalaki pe, bien aimé. Azalaki na bozwi me azangaki pe. Kasi yo koki kozala mobola me oza na pe, kasi parfois pe na yo ezali kozanga na esika ya kozwa, mais soki okutani na Jésus Christ, ya kopesa yo bozwi. Na ngambo ya Zaché azalaki na bozwi me ezangaki kimia, mais akutani na Jésus azwaki kimia. Na ngambo na yo oza na bozwi te, kasi ozangi kimia, oza na bozwi te mais oza na kimia. Mais soki otosi liloba na Nzambe, okozwa kimia, okozwa pe bozwi. C'est pourquoi tia liloba na Nzambe na misala, ozala mobola, ozala motu na bozwi. Tia liloba na Nzambe na misala, Nzambe akosalela yo. Tika Nzambe apambola yo sili kolandanga. Ezalaki ngai Toma ya Nzambe, le messager du Christ, lukimu na luzolo didi. Ozala posa na nga obengi na plus 240.